Okay, okay. Jambo tena ndugu wasikilizaji wapenzi, wandugu, warafiki, waabone wote wa chaîne Mao Frank TV, na wasalimu tena. Sasa hii tuko tena na info kidogo. Mimi nataka kwa shushia saa hii. Muwe tayari ndugu msikilizaji, anza partage kabla hatujaingia katika sujet yetu. Ndugu wanao wanakufuata saa hii, najua labda uko na kazi uko nafanya, lakini tafadhali kama kuna kazi fulani uko nafanya, ungeacha kazi kwanza ufate hii flash info ambayo nimewaletea saa hii, na uweze kupartaje na watu wengine. Ndugu msikilizaji mpenzi, kama vile nasema mara kwa mara, dunia iko inaenda na ukaribia mwisho, na zaidi katika ulimwengu, katika monde entier, wakongole ama wakongomani wako mahali kote, kila kona yote wakongole wako pale, na mahali wako kuko wenyewe wanasufrire sana, na kuko wenyewe wanajiretrouver mahali waliendaka. Lakini hii flash info ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana kila kongole kuisikia. Anza partager kabla hatujaingia katika info hiyo. Iko flash info, partage. Nasubiri kwanza kila mtu aanze partage, na yule kama ni mara ya kwanza ajiabone kwa hii chaîne. Kama ni mara ya kwanza kunisikia ama kunifuata kwa hii chaîne, aanze kamata abonnement, asubscribe, kamata abonnement s'il vous plaît, kusudi chaîne ikuwe na poa. Kuko mashine zingine ziko tunafungiwa sababu hazina masubscribe mingi, na anaona kama haitumika alafu banaifunga. Ndio maana niko naomba abonnement, mshiabone sana, mutie majeme, itatusaidia kusudi chaîne ikuwe na poa na ipate nafasi, ili tuendelee kupata mainformation na maflash info, matemoignage tuendelee kuzipata, ili itusisimue na isisimue watu wengine. Ndugu msikilizaji ambao unanifuata, nasubiri na mko watu wengi hawaingia kulinyi, mwanze partager kusudi wengine waingie. Ndugu msikilizaji, partager s'il vous plaît. Iko fupi sana, tutazungumzia iko fupi sana. Mwanze partager tafadhali, partager s'il vous plaît, partager. Nasubiri partager 50 kama 50 ku Twitter, 50 ku WhatsApp, 50 ku YouTube, 50 ku Facebook, Messenger, 50 fasi yote. Anza partager na watu. Na ya muhimu tena zaidi sana, kama hauya jiabone kwa hii chaîne Mao Frank TV, kamata abonnement, ujiabone, uklike ku ile button pale kwa subscribe, na klike tu, inakupeleka ku fasi kwenye utakuwa unapata notification kama tuko en ligne mara moja, tuko pamoja en ligne. Na wasubiri, subiri ndugu msikilizaji, anza partager kabla hatujaingia. Ni ya muhimu sana, anza partager s'il vous plaît. Anza partager, ni ya muhimu sana. Nasubiri mapartage zenu, ndugu ambao unanifuata. Nasubiri partage, tafadhali. I beg you, please. Bandeko nazose la bino. Nazose la bajeme na bino, botia bajeme, bo subscribe, bo s'abonner massivement. Chaîne ya tata na bino oyo po ete ezala na makasi. Bandeko balandi, YouTube ezali kokanga ba chaîne mususu oyo ezali na ba subscribe ebelete, tope oyo ezali na ba abonné ebelete. YouTube ezali kokanga. Na yango nazosenga bino balandi ya chaîne oyo Mao Frank TV, boyeba na ko s'abonner na chaîne oyo ya tata na bino, ya ndeko na bino, po ete ezala na makasi, tozala kozwa pe ba témoignage ebele kouta bisika na bisika. Bandeko balandi, lelo tozali na lisolo moko oyo tokobeta ensemble. Lisolo yango tokobeta ezali lisolo euti na France. Bandeko, toya na poto biso tu awa, bakongole ebele bazali na poto. Ezala pe bakongole pete bazali batu mususu, ba mboka mususu,
bazali na poto. Misala mingi basalaka ezali misala oyo ya ba service ya bandako, ya ba infirmier auxiliaire, ya misala ndenge wana ya kosalisa ba vieillard, kosala na ba maison de vieillard. Ndeko na ngai oyo ezali flash info, nasengi na bino nyonso tu bolanda awa. Bolanda awa po ezali teya. Ezali teya kanda te kasi ezali liteya. Lokola mateya oyo tozwaka tokendaka koyoka na ba église. Ezali na ndeko mwasi abengi biso azali na France. Esika ville moko babengi Grenoble. Ndeko mwasi apesi témoignage oyo toyeba na kopanza yango bisika nyonso ba Congolais pe bafongola matoi pe bafongola miso bisika nyonso ba Congolais basali na monde entier. Ezali triste ndeko na ngai. Nayebi yo osalaka na bandako ya ba vieillard. Osalaka na misala oyo ya nayebi soki babengi yango nini? Eza na compagnie mususu, ezali compagnie, ezali lokola organisation sikoyo yango ezali na bato ya misala. Siko compagnie soki eza na bisika baza na besoin ya mutu akende kosala na ndako, babengaka sikoyo mutu akende kosala kuna. Nayebi ba Congolais bo bazali kolanda ngai bayebi nyonso wana tu. Alors compagnie wana eza na bato ebele. Yo bango bato bazalaka na ndako. Ezali lokola ezalaka si rappel. Babengi lobi okende kosala telle place, lobi okende kosala boy. Ezali lokola ba infirmier quoi. Alors ndeko mwasi yango musala azalaki kosala na France. Mukolo moko ndeko mwasi asalaka naye, asalaka bien. Ndeko mwasi aza na mobali te, aza na bana minei. Ye moko kaka ba dépense ya bana biloko nyonso tu ndenge boyebi famille ndenge ezalaka ye moko mutu moko. Asalaka asungaka bana na ye moko aza na mobali te kasi azali na bana minei. Bandeko bolanda. Bolanda bandeko na ngai bolanda. Bo s'abonner na chaîne oyo. Boyeba pe na ko partager bisika nyonso ko bwaka na ba iPhone ba YouTube, ba Facebook, ba Messenger partout boyeba na ko bwaka na ko tinda na bato mususu bazala pe en ligne. Ndeko tosala keba. Mboka oyo toyaka tosala keba. Yango nautaki kosala pe lisusu video moko awa. Nabi eza na mukolo mususu tozalaka na posa tozonga na mboka na biso. Tosala keba. Mboka oyo toyaka totala malamu, totambola pe malamu. Ndeko mwasi awa nazali koloba aza na souffrance moko okondima te. Ndeko mwasi azali koluka ami suicide. Ndeko ngai tangu nalandi lisolo oyo ya mama oyo epesinga pasi mingi. Ndeko mwasi azosala musala na ye na ndenge elongo bami. Problème te, mikakatano te, aza na ye bien. Mukolo mususu ndeko mwasi akei musala babengi yake ndeko musala esika na ndako songolo ya vieillard moko boy. Ndenge ezalaka kaka asali akoti na ndako akuti vieillard aza wana ndenge ezalaka ndenge boyebi ba cleaning ndenge salemaka ndenge mutu nyonso ayebi cleaning ndenge salemaka. Ndeko mwasi azosala musala na ye ya cleaning, azosala ba nettoyage tout wana. Sikoyo yoka sikoyo lisolo awa. Yoka sikoyo lisolo. Partagez s'il vous plaît. Partagez chaîne oyo Mao Frank TV ezali chaîne ya témoignage,
chaîne communautaire oyo eobanda koyela yo makambo ebele na yebisi yo na yango nazali koinsiste na bandeko na biso bakongoleza na bakongole te bayeba na kozwa baabonema na bango awa na chaîne na biso Mao Frank TV. Ndeko tokota siko musindo ya lisolo na biso ya mokolo mwa lelo. Ndeko mwasi jour mususu azosala epa ya vieillard wana ndenge ezalaka akoti ba toilette azosukola ba toilette azobongisa ba nettoyage tout propreté ndenge elonga bami ndenge boyebi ba mama na biso ba congolaise ndenge bazalaka propre ndenge pe basalaka ba propreté na bandako na bango yango napesaka bango longonya. Ndeko na biso mwasi pe azosala propreté penza ya ndenge ba congolaise basalaka propreté. Sikoyo yoka lisolo ndenge nazoloba ndeko mwasi aza na kati ya souffrance moko tangu mususu lobi o tope lobi kuna bokoyoka ami pesi ami bomi bokoyoka ami bomi azali ndeko mwasi azali na France place babengi Grenoble eza na ville moko babengi Grenoble na kati ya France bandeko bao baza na kati ya France bayebi Grenoble mingi pe bafandi na Grenoble wana bakongole mingi pe bazali na kati ya ville wana Grenoble. Ndeko mwasi azosala cleaning na azo nettoyer ndako biloko tout nettoyage très bien. Sikoyo akoti na salle de bain. Boyoka ndeko, boyoka. Akoti na salle de bain. Tango akoti na salle de bain azosala nettoyage asa na kati ya musala na ye. Avant na continuer ezali misala wana boyebi yango musala wana ezalaka tango babengi yo okende musala bapesaka yo consigne bapesi consigne balobi okende kosala na ndako songolo sikoyo consigne ezali boye okosala boye okokota boye okosala boye kosimba boye te bapesi yo consigne. Alors tozonga sikoyo place tozalaki sikoyo mukolo wana babengi ye bapesaki ye consigne te bayebisi ye balobi kende kosala musala akei kosala musala sikoyo tango azosala musala ndenge ezalaka kaka ozotala boye otali boye oyo salite olongoli oyo salite na kati ya salle de bain aye kokweya na bol moko na kati ya bol moko wana ezalaki na poussière na kati boyoka lisolo awa ndeko bolanda partagez s'il vous plaît boyoka lisolo awa biso pe tosalaka ba nettoyage bino pe bosalaka ba nettoyage na bandako ya batu tosalaka keba tango ozosala ba nettoyage na ndako ya mutu soki okwei na eloko tuna ye nano liboso oyo nabwaka to nabwaka te oyo nabwaka to nabwaka te oyo nabwaka to nabwaka te wana ezali malamu ndeko nanga yo ozali kolandanga ndeko mwasi ndeko mobali ozali kolandanga na esika oyo Mao Frank TV ezali bisika na yo chaîne kitoko ya témoignage na biloko nyonso oyo ezali koleka okati ya ba communauté songolo to pe pakala tokei siko mosindo okati ya masolo na biso azosala nettoyage na kati ya ndako akei kokweya na bol moko na kati ya salle de bain na kati ya bol wana ezalaki na poussière na kati yoka sikoyo poussière moko eza na kati ya bol ndeko mwasi afungoli bol atali amoni kaka salite ko amoni salite azui atali pe penza selon ndenge alobi atali boye amoni poussière moko kaya donc poussière moko ezali lokola salite kaka amoni ko non oyo salite mais eza poussière bolanda lisolo awa bolanda
eza poussière. Ndeko mwasi azui poussière wana, abwaki na toilette, asokoli toilette penza atie ba produit, asokoli nettoyage na ye kitoko. Ndeko mwasi asali très bien, ndako nyonso asali propriété na ye très bien. Bolanda siko lisolo awa. Tango asilisi ndako mobimba propre ndenge moko ya kusakana te. Sikoyo mukolo ndako vieillard moko azaki wana akoti sikoyo. Atuni bole moko ezalaki awa. Eza wapi? Ndeko mwasi alobi yango wana eza wana. Vieillard wana afungoli atali poussière wana eza na kati lisusu te. Boyoka lisolo bandeko. Bolanda. Bo partager s'il vous plaît. Bo partager. C'est très important oyoka lisolo oyo. Très important oyoka lisolo oyo. Ndeko. Mukolo ndako siko atuni, mukolo ndako asituki abandi koganga. Ayebisi ndeko mwasi alobi o poussière wana nalingi namona yango kaka sikawa. Kaka na minute oyo lakisanga esika poussière wana otie yango. Poussière moko ezalaki na kati ya bol oyo, lakisanga poussière wana soki obwaki yango wapi, kende kolokota yango bisika obwaki yango. Soko obwaki yango libanda tope obwaki yango okati ya poubelle, kende koluka yango esika nyonso oyebi obwaki yango, kende yelanga poussière wana. Boyoka lisolo ndeko. Boyoka lisolo. Nzokande poussière wana ezali mobali na ye. Mama wana ya vieillard azoganga makasi alobi pona nini ndeko mwasi abwaki mobali na ye. Boyoka sango. Vieillard koko penza. Poto mama na biso ndeko na biso ya mwasi akendaka kosala ba nettoyage na ndako ya mama moko ya mama wana ya koko. Sikoyo koko wana mobali na ye akufa. Sikoyo tango mobali na ye akufaka, poussière wana nde mobali na ye. Tango mobali na ye akufaka, bakenda kotia ye na masini, ba broyer ye penza akomi poussière. Poussière wana bapesi koko wana, bapesi vieillard wana. Bapesi ye nde mobali na yo ye oyo. Koko azoganga lobi mama pesanga mobali nanga. Mobali nanga azalaki awa pesa la kende kozwa mobali nanga. Boyoka sango bandeko. Eza ya kokama ndeko na ngai. Yo zali kolanda ngai osalaka ba nettoyage na bandako. Yoka lisolo oyo. Epesa yo mateya. Tango zosala nettoyage na bandako, talaka pe malamu. Soki omoni eloko tuna liboso ava ya kobwaka eloko, omoni ke ya solo ezali salite. Mais avant bwaka yango tuna nanu na bwaka oyo bwaka o ndeko mwasi abwaki poussière. Nzokande poussière wana nde mobali ya koko wana. Koko wana bandi kolela. Koko wana bandi kolela lobi pesanga mobali nanga sika sikoyo. Poussière oyo ezalaki awa nde mobali nanga. Pesanga mobali nanga. Boyoka sango ndeko. Bo partager s'il vous plaît. Bo partager. Bo négliger chaîne oyote. S'abonner massivement. Mao Frank TV. Bo partager partout. Koko abandi kolela makasi, abandi koganga. Ndeko mwasi abangi alobi na osala nini. Koko wana atuni alobi yebisanga poussière eza wapi. Yebisanga poussière yango eza wapi. Ndeko mwasi ayebisi koko alobi
poussière wana na bwaki na bol na sokoli toilette bien na tie ba produit na sokoli aïe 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 nde sikoyo koko azwi siko vertige lisusu ya makasi agangi makasi alobi ayebisi ndeko mwasi bapesa ye mobali na ye pesanga mobali nanga pesanga mobali nanga bandeko oyo nazoloba awa ezali histoire oyo eza vraie histoire ezali témoignage ya ndeko mwasi oyo azali na France Grenoble koko abandi koganga makasi alerte moko ya kosakana te azolela mobali na azoganga alobi mama wana ndeko mwasi oyo asalaka na ndako na ye apesa ye mobali na ye zoka nde poussière wana oyo ezalaki na kati ya bol nde mobali na ye bolanda bandeko na ngai bo partager s'il vous plaît bo partager agangi makasi aleli makasi aleli alerte makasi naka batu pe na quartier babandi koya kotala nini eleki awa nini koko azoganga makasi mobali na ye soki tangu mususu tangu mobali na ye akufaka alelaka ndenge wana te kasi poussière wana oyo poussière nde mobali na ye nde aleli makasi bandeko ndenge naza koloba boye ndeko na biso bazati baza na cote bazali na babengaka ni cour d'appel bazosamba ndeko na biso azosouffrir makasi musala esili akosala ndenge nini tangu basambi lisusu yoka sikoyo eloko ya makasi ndeko oyo ozali kolanda ngai eloko ya makasi yango oyo lisusu tangu sikoyo ba jugement ezali kosalema ba jugement nyonso oyo ezali kobima donc bazali kopesa koko wana bazali kopesa ye reso balobi yo ndeko mwasi oyo ozalaki kosala na ndako yo okofuta mobali ya koko ya mwasi oyo okofuta mobali ya koko oyo eza elingi koloba mama oyo ndeko na biso ya mwasi oyo azalaki kosala na ba nettoyage na ndako ya koko moko boye ndeko mwasi wana akofuta koko wana akofuta mobali wa akofuta mobali wana mobali ya koko ba jugement elobike ndeko mwasi wana il faut poussière wana ezwama po poussière wana nde mobali ya koko wana boyoka sango oyo ezali histoire ezali témoignage vrai bino bosalaka na bandako ya bato ba nettoyage ba cleaning excusez-moi bosala keba ndeko jugement gouvernement elobi mwana mwasi wana akofuta koko wana mobali na ye balobi il faut azongisa mobali ya koko wana esika wana azalaki bandeko mwana mwasi ndeko na biso oyo asouffrir makasi donc akokende wapi akosala nini aza na bana 4 na minute oyo tozali koloba aza na musala te aza na eloko te bakoki pete kopesa ye musala esika mususu te et d'abord kosala te po il faut afuta koko wana mobali na ye pona nini abwaki mobali ya koko wana na gouvernement na l'état en général soki na loba l'état ekoti makambo jugement longue lobi mwana mwasi wana akofuta il faut azongisa mobali ya batu wana esika alongolaki ye na bole wana ndeko mwasi azo souffrir makasi alobi témoignage oyo to panza yango bisika nyonso congolais nyonso alanda yango ayeba pe na kopesa conseil bobenga botinda ba conseil na bino botinda pe ba voice
numéro ya telefone eza wana, botinda ba voice tokotindela yango ndeko mwasi oyo ezala conseil asala nini ya kosala eza lisusu te. Sikoyo na minute oyo toza koloba awa azolinga sikoyo ami suicide, ami boma, ba conseil na bino ekosalisa ye ndeko ozali kolanda ngai. Yo osalaka na bandako bani et oyo bon négliger yango ndeko, bon négliger oyo te, bon négliger yango s'il vous plaît. C'est très très important boyo kasango oyo. Ezali histoire oyo ezali vrai. Alors, na minute oyo nazozela sikoyo boswa numéro ya telefone amba ya ekran na bino wana, botinda ba voice nayeba kotindela mama oyo. Merci beaucoup. Tosuki awa tomona na lisusu na ba émission mususu ezali koya. Ndeko partager, abonner, liker pour chaîne oyo ezala puissant. Toyeba na kozwaka pe ba information oyo ezali bien, ezali efficace ya kosalisa pe communauté na biso. En tout cas, na sepeli nata o bino bomipesi mpona kolandanga, tokomona na lisusu ba quelque temps après na ba émission mususu. Bye bye.